Mwinda pela. Koka mwatende nga mwinda ezo pela nandangu na yo. Babi tala mulili ezingi mokili. Metake mulili ezana fina yo. Makambe ko simbate. Fwe mwinda epela. Soki mwinda epeli, makambu nyonse e fonksyonaka normal. Bible je dis sabiso été que lève-toi soit éclairé car ta lumière est arrive ndeko nanga batu nyoso bazana katia mon lili matrice kota mon lili koti na ba fer mon lili koti na ba trompe mon lili koti na mukongo na yo ozana emoraida mon lili yango na yeko peli sa mwinda na zoto na yo yango zomona ke mwinda fe pela kaka nende mwindo ezo pela banzela nyosha vina yo pezo pela. Prophète, Mwindo Pelis Erni, n'a pas dit son héros. Le 1er novembre, n'a mon garçon moka zemi sa moana bata moi si. Bah y'a koti kamo a moi si la famille. Y'a garçon na pelis mouna na pelis mou. Tala, est-ce que l'ongio exemple de Saint Agio? Maman, moi n'a bien papa et aïe, papa et aïe, yo papa, yo, opel sa bisou mouna na moui. Oui, comme oui, avant la raison, pelis sa mouna. Mine peli. Oh, et peli. Moutignonso, oh, alonga ki na kata chaîne, oh, zonga. Parce que mouine peli. Au moins 2023, si j'en t'ai. Babi, lève-toi, sois éclairé. Car ta lumière arrive. Maman, nabi na bien na opé sa yo ba jour, na ba air na ba seconde. Papa, nabi si yo clair. Omon e mission yo, kabo lango. Omon e mission yo, kaka nengo la nango ave si la téléphone ezole la. Ave si la miracle salama. Ne kwa be la ka, l'accès mission alanda. Miracle peli sa mwinda. Pour la go confirmer, le tombeau est vide. Bien aimé, tika kole la. Tika souci, omi détruit na kati. Tika obokole la ba souci. Mona kenzamba lola akiti. Tala, mobalo akima yo anzonga. Nabi si asolo, yo paradis epe samedi yo. Parce que yambi Christ comme Seigneur et Sauveur. Nabi si yo ya solo, ba fer na yo ba mbongo kangama. Yo zo mbongo pe oma ta fonksyon. Mwinde pela! Ndekonanga yozo lula o ba pesi biso ba passeport ba pesi biso ba passeport mais ba longoli yo age okufa na 8 mois okufa na 8 mois pam okufi mwinda pela koka mwatende nge mwinda ezo pela na ndangu na yo. Bien aimé dans le Seigneur, la paix simbote bisikanyo subo landanga, c'est le prophète Israël Mbambu. Oyo azo kam église pentecôtiste prophétique, la parole puissante à limiter 7e rue industrielle. Mwinda pela. Koka mwatende nga mwinda ezo pela nanda kuna yo. Le lovi na yo baloka. Mwinda e pela. Yango moni avant de ma démission to bonde la kanabo. Éternel Dieu de grâce, au nom puissant de Jésus, nous sommes là dans la vie échangée, dans le combo de Yesu Tolobi. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, texte aujourd'hui dans la Bible, il y a Mwinde Pela. Esaïe chapitre 60, verset 1, Babi, lève-toi, sois éclairé, car ta lumière est arrivée. Et la gloire de l'Éternel s'élèvera sur toi. Voici les ténèbres couvrir la terre. Babi, tala moulili, et zingi mokili. Mais que moulile za na fina yo makambe ko simbate fo mwinda epela soki mwinda epeli makambu nyonse e fonksyonaka normal. Bible je dis sabiso été que lève-toi sois éclairé car ta lumière est arrive ndeko nanga batu nyonso bazana katia mon lili matrice kota mon lili koti na ba fer mon lili koti na ba trompe mon lili koti na mukongo na yo ozana emoraida mon lili yango na yeko peli sa mwinda na zoto na yo yango zomona ke mwinda fe pela kaka nende mwindo ezo pela banzela nyosha vina yo pezo pela. Ils ont fumé. Y a un moment où tu veux pas comprendre. Mon Christ a sa mwinda. Samuel a un temple à Bado Kengela mwinda. Bible dit clair la puissance que lampe de l'Éternel éclairait zela na yo. Kaka ndenge mwinda zo pela na vina yo. Place aux na poto bisalo zo pela. Mwinda zo pela. Tant que mon Nicolas ba ouelle la lipa mulili. Moulili ezawanda yango bawele alipa yango moni Christ alobi boe na Jean chapitre 8 verset 12 alobi que je suis la lumière du monde, celui qui me suit il ne marchera pas dans les ténèbres. Awana ekobi sa mutu moko lelo zo peli sa mwinda lelo mwinda ezo pela na vina yo peli sa mwinda.
nzambe na ngaye place mo balula kima ba kanga ye na couvre fort mwinde zo pela o ba bomba yeso ki wap mengana ye ko bisa mutu moko lelo mwinda zo pela nzambe na bikama peli sa mwinda yango moni ke bien lui lève toi sois éclairé mama il faut mwinde pela na misala tata na misala na vina yo vino zo remake mbonge so kunga o remake mari de nuit ayaka na mulili mari de nuit babenge nuit babi les ténèbres ne régneront pas toujours sur la terre au moins émission yo le prophète Israël Mbambu alobaka mwinda epela bien aimé kolanda mutu azolo ba de porte quoi te ye mwinde za kokufa ya mwe ba faire ne esimbati ya mwe nya so sala esimbati me ngana ye ko Lisa mwinda tant que mwinde zo pela ozo mikanda tant que mwinde zo pela bana bazoya tant que mwinde zo pela ndaku nyoso mulili esa ba maison noire mulili ténèbre au moins mulili nga bazolo bena ya kure katanite nga nalo ba mulili ya misala mabe ya ngona eko pelisa mwinda na ba relation bato na eko pelisa mwinda sidé kende na eko pelisa mwinda na vina yo na kati ya famille famille kaboni po na division e koti na famille po mulili e kotaki ya ngomo la raison pour laquelle tant mikolo ba wole alikambu parce que bazana kati ya mulili ya ngomo ni mwana msuso miso mo na biate ana mulili au manke na mutoba yo ba makakate ya ngomo ni bien aimé place nzete et la mina moto ata mutaza musika au mona nzete ba utiliser que toi là pour mwinde pela kite mais lelo na ye koloba ke mwinde pela na mboka Congo mwinde za ko pela oh na Congo awa election sali oh president ko za president sali na bisi mutu moko et to sola na kai na vina yo na business na santé na ba faire et lo we sanga peli sa mwinda ou tu le prophète toi mwinda eh Christ a c'est quoi na troisième jour troisième jour, au moins mois novembre, octobre, c'est le janvier, moulili. Mais novembre, il y a Israël, bam, avec Peli Samwinda. L'on est le 1er novembre. Bien, mois novembre, et ça, moi, et single. Mois novembre, mwinde zo pela, mwinde zo pela, mwinde zo pela. Abi mon Christo, à Samwinda. Mais quand on va dire, Samwinda, ba yemba ngona ba koral, ba sala ngongo ba kababoye, bien aimé tika na bisayo, ta konsa na katia mulili, osa na palais royal mkolonini, na maison civile osa na mkolonini, le pas chef de l'état osa la mkolonini, ya mwa mwana sa mutumoko, yu fosa conseil chef de l'état, na bisi ba tego, osa na entreprise zo kweha, osa na chaîne zo kweha, parce que mwinde kufa ki, ta mwinde kufi, ma kamino selali, fo mwinde pela, nengezo pela anzambe nangai yonde kono place azana koma zo bima na solo bana yo pia yo place makanga yo obima na zo sakola pola mtu moko makolo esana kate peli sa mwinda na makolo vie kota na kombo na Yesu na ena kombo wa Jesus Christ mena yena minda pela hey Biblia yabi singa claire peli sa mwinda mwinde zo pela mwinde zo pela na katia sante mwinde zo pela na katia misala mwinde zo pela na ba voyage yangona lobi ete lelo mwinde pela peli sa mwinde oh ngana zana alima nane tazini kamata Canada yosoko bengi te obonga te nasa mutumo asa awa so koti na lintene misho abo ete ya makasi abo ete simba te nasa yom yake yoba kundo te yofo pikle ngo kufo pikle o pikle makasi obo yiko kene fo mona kubonga ya monda nasa kola pola mutumo asa ah bo kutiste nyoso na yako pali sa mwinda likola bango bango bana mwinda lukuta biso tu as mwinda oza Christ tu as mwinda solo oza mes résultats na vie abatu ya na bike na minde pela ay nzambe na nga ye ndeko na biso prophète na bi na ko pelisa mwinda na ministère na yo album na yo tu as pelisa mwinda elo ba ke na minde zo pela ténèbres zo kim na sa mutu za awa butu bandoke comme amoy o tu na question prophète prophète mwindo pelis erni na pelis en hero le 1er novembre na mona garçon moka zemi sa mwana bato mwasi
Nzamba pesenga révélation à Mwinde Pela. Abinanga prophète Israël. Nyoswe zana koukou et kobima na poissa. Omona révélation Mwinde Pela. Mwinde Pela. Osala rate Mwinde kare eza okufa. Osala dokumente Mwinde za okufa. O remarque vino santé si la Mwinde za okufa. Bana maele ya klasse zate Mwinde za okufa. Yomo zo bota te Mwinde za okufa. Okoma na malade ba cancer. Bambu webima ona nzoto. Obima ba loto. Obima ba mba bouton. O remarque tinda ka solo. Osuba kanambetu. Nyoswe zana Mwinde. Eza kokufa ya la bike peli sa mwinda mwinda pela mwinda pela ya mwinde konanga place oza obi papa oya uti wapi na utapi na uta wapi kolo apesi revelation mwinde pela ya mwinde ko place oza na ye ko peli sa mwinda po vine change HP media mwinde peli oh peli mutu nyoso o alonga ki na kata chaîne ozonga parce que mwinde peli o mwinde 2023 s'il y a un petit. Babi, lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. C'est-à-dire, na mon abasse, belé, ba, comme ba, ma passe, Namona plus de 500 femmes. Baozo ba ma passa en direct. Ba koma fait compte. Namona mi bali ensemble d'engage. Namona bana mi bali. Nzamba ebisinga minde zo pela. Omakandenga la otoka. Yo otoka lisusute. Omoni na bisa mindo mwana akundaka tata. Tata akundaka mwana te. Na bisi mutumo azali awa. Ke ministère nzamba pesinga eza ko pelisa mwinda abina nga Israël. Mwinda pela. Na seni bomo la biete Israël mbamba yeko peli sa mwinda seni mwinde pela ya mwona ta oto zali mutu nyoso ala ndabiso tozo peli sa mwinda ma ser sikana bisa yo soki mwinde peli te nzambe nanga di vierge basaki na mwinda di vierge za biblique eza biblique di vierge bakota na mwinda 5 basaki maele 5 basaki batamaboma yo kana sa onde konanga mwinde pela oyo Hey! Prophète Israël mambo ayena ngoma kbe. Ayena ngoma be. Pali samwinda. Oh papa. Nena oganga boy ba kake zo beta na kamon de terre. Nena oganga boy misale zo fungamela bato. Ya mo na oganga pamba te. Yo di mne volume ya télévision na ndako. Prophète ay black te. Neko sa mutu mo sa awa. Mwinda e pelela yo. O moni vex ba te o. Eza ma te ba guerrier. Eza ma te ba to ba komi na suka. Ah! Bible lobi vome la fin d'une chose que ce commencement. Yo ba no se la nzambe na janvier o monete. O zele na février o monete. Na mars o monete. Na mais comme on était, na jour mon yété, mais en novembre au monaye, ensemble dans gai. Parle ça mwinda, abi bien que non. Lève-toi, sois éclairé. Maman, telle ma place aux uns. Papa, telle ma place aux uns. Mon frère, telle ma place aux uns. Kobanga sorcellerité, kobanga magicienté, kobanga ngangaté. Nana eko parle ça mwinda, na monde entier. Tala, au moins une révélation. Oh, kana Congo. Na Congo, na monde entier, mutu azui révélation mwinda. Attendi ango na mesa, c'est le prophète Israël mbam. Abi mwinde pela, mama. Na bi na bien na opesa yo ba jour, na ba heure la seconde. Papa, na bi sio clair. Omon mission yo, kabolango. Omon mission yo. Kaka nengo la nango avec si la téléphone ezoli la. Avec si la miracle salama. Ne ko abelaka, l'accès mission alanda. Miracle pela sa mwinda. Mwinde se lo kafale. Ce qui mwinda est qui mina na mulile koti. Ya moni mulile kota na ba famille na bino. Mulili e bebisi makamu ebele na famille. Men zamba tindi prophète Israël mab. A pesye révélation. Emission liboso na ba nona H Media. Première émission mwinde pela. Pali sa mwinda. Zambé na. Mwinde zo pela. Nabisinde komoko landanga.
So moni da sezo ana bongwa na biente mwinde pela biente pona ye. Mutu soki mwinde pelaye alongwa na ténèbres a comme na lumière. Aveugle de naissance azanga ka mwinda. Yango mona za ina mulili. Menzamba ki tipo abiki sa aveugle de naissance. Nzambe na ngai. Moni ne sa mutu waza. Abisi ye aveugle de naissance na lobi na yo obika. Aveugle de naissance abika. Au moins cinq femmes au bas qui sage, baba tela ma futa na mwinda, pour mwinda kufate, et ça les camoumoko a combattu la ma futa ça honnêteté, ma futa ça sainteté, ma futa ça sanctification, ma futa ça muto ami kitisid, muto ça orgueilleté, muto ça hypocrite, na lobi na ba président de sur Afrique, moment yango Afrique, botelema, mwinda pela. Na continent Afrique mobimba africain mobimba mwinde pela na continent Afrique mobimba na esa mutyoso azako landanga pe li sa mwinda au moins 3 millions na tche et dans la signification premier jour Christ azay na tombe deuxième jour Christ azay na tombe troisième jour ma belle sans Jésus Jésus c'est quoi Zamba model boy. Zamba model lino. Asek. Abima le tombeau. Le tombeau est vide. La raison pour laquelle prophète hier n'a trois minda. Pour la confirmer, le tombeau est vide. Bien aimé, tika kole la. Tika souci. Omi détruit na kati. Tika obokole la ba souci. Mona ken zamba lola akiti. Tala. Mobalo akima yo anzonga. Même si c'est solo, il y a paradis et pesamélio. Parce qu'il y a mis Christ comme Seigneur et Sauveur. Même si il y a solo, ma faire na yo ba mongo kangama, yo zo mzo mongo pour ma ta fonction. Mwinde pela! Na Congo Kinshasa, mwinde sa pela. Tala, zana l'on la montre. Na l'on la montre pour ma kambo blague. Mwinde pela! Pelisa mwinda! Zambe nanga, oh ça bougie, oh bougie à vert, oh ya jaune, oh ya rouge, ya orange, te minda pela, anga lika mo minda, ya mo moni ke ndeko nanga, atolo ba France, atolo ba ngai, yo kuta na minda, ozo kuta na minda pela, e pela yo siko. Samuinda le 1er novembre eh zambe dangae bazwa ke la malo bakela pa marabu marabu azo kufa na yo pelisela e mwinda mwinda batwa misala mabe bakima ka mwinda ba banga ka place o mwinda zo pela ya mo prophète Israel mbamba lo biboy mutu nyo sa landanga akota nanga contact bien aimé dans le Seigneur oh papa asenga ka mbongo ta na ko sengo mbongo na yo te nga na sengo mbongo te me na yebi sika na ko pa sa mwinda na vina yo o moni mwinda na chambre ikufa ya moni mari de noir tungisa yo mwinda ekufa na famille na bino ya moni bokabwana ya moni ke mwinda fe pela o moni soki batu bazo welela ba porter ba plainte oh to botolier te bona mulili mwinda pela bino na mta ha prophète alobi mwinda pelite o botolai de o botolo moni ngo balo. Pourquoi? Parce que Minda et ça, mais le prophète est comme alibique. Pelisa Minda. Minda Pela. Minda. Et donc, ça va être mon corps. Mon Congo. Évangile à Congo et ça, on couffe à tes envies. Nous, les serviteurs de Dieu. Le prophète Israël m'a le sentinelle prophétique. Allez, Koloba, yo koba dit déjà qu'on critique, yo kabal, yo kaba kabal, oh, à côté, na kota place ni, et si na kota, place on a kote za Jésus, Jésus c'est à kote sangai, na kote sangai, Jésus c'est à kote sang. Yo n'y a kota, yo n'y a lobi, oza moulili, moulili eza kindoki, moulili eza maison noire. Et on a un gars qui a dit, les lots, Mwinda et Pela. Nzambe na ngai. Yo, papa, on a un bi caractère, on a un bi caractère, les lots.
Maman, n'a jamais su que nous avons des missions mine pela ou. Nous avons mis des hommes à mine de nous pela. Nous avons des miracles qui sont dans le monde. Nous avons des miracles qui sont dans le cerveau. Nous avons des miracles qui sont dans la missisa. Nous avons des miracles qui sont dans le monde. Ce qui est mine de pela, na vie na yo, ma kambo changea ka. Mon Christ, je vais dire à sa mouinda. Mon Christ, à sa mouinda. Mouinda, c'est le monde des ténèbres. Et ensemble, mouinda, c'est la présence du Saint-Esprit. Mouinda. Pela, peli sa mwinda. Au moment où l'église est simbate, parce que mwinda est à koufa. Na ya ki, na zana limete, mwini, a komi limete, a komo peli sa mwinda, ya yo zana retard. Kene na RTVS1, na chaîne Amuzito, c'est prophète, na bandana émission na 2007. Mwinda pela, ya mwini zamba lobi nanga Israël. Zongi sa ba émission nanga, ya mwinda pela. Peli sa mwinda. Maman m'a dit, oh mwinda boy, na mon angwab. Ba chinois ba ye ba batre mwindo. Yo, ezonga na tan. Mwen mwindo, ezo zonga. Oh eza mwinda, mwinde pela. So ki mwinde koufa, ya yo e kopela. Ya mwen place au sali, neko. Babi lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Babi ba peuple nyonso, ba komon na lumière. Bako ya pembe na lumière ndeko na nga na esa ndeko moko asali awa nyoka kima ka moto nyoka kima ka mutu asana moto soksia kima mutu asana moto nganga kima mutu asana moto na inga bisa mutu asali awa wa bando kinyoso baki na chaîne ya kwa mvute chaîne lokola mwinde peli bakimi bakimi pourquoi parce que prophète Israël mbam ayena peli sa mwinda Zambe nangai. Ah. Oh, ngana zana ofelina. Na yego pel samwinda na ofelina wan. Place nyoso batami na pel samwinda. Zambe nangai. Prophète Israël mbam. Yo makambo zwa. Oza révélation prophétique. Un prophète aza fou. Un prophète c'est la bouche de Dieu. Un prophète ko comprendre yeti. Monte batebele ba otabe. Ah, ça c'est quoi ça? Ma papa koloba français aussi ça, koloba lingala aussi ça, anglais aussi ça. Mais problème l'anglais ça que moins des opéla nanda kuna. Interprétez-le. Le prophète Israël mbambo aye koloba que peli sa mwinda. Vous comprenez? Tant que moins des opéla, ah, ma camions et fuma. Au moins sur nos tambola na mulili, faisons la na mwinda. Mwinde ngangeli sakamutu elak sakamutu nzela mama bote kenda yo akonga la te obimalo ko la koko bilome bimio na nzoto bachela obiloko mwa mabe mwinde zo pela na vina yo fobi mana alliance ya butu bakotsa yo yo bakotsa mba alliance simoko diabolique bazo kosa yo poza na mbongwe bele il faut basa la yobo non wone za mulili na combattre mulili ngana eko combattre mulili mulili le prophète a le les actes ko courer que yo esne la kati kura non ngaza problème esne ngala hapo na uta ngala le bela kam na uta ngala la mwinde pela mwindo ngazo le za courante eh nzambe na ngai peli sa mwinda kuluna ki ola kulun ba opera ka place mulili esa. Mais le lona est colombe à Kourouna dans son Congo. N'a qu'on peut le samouin dans le Corabine. Bozo Kim. Au moins, surtout, élection au 2023. Oh, on a qu'un panganga. Yoko zoate. Yoke panganga. On a qu'un voix. Yoko ni oliabat. Yoli obibati. Moutinia sa qu'un panganga à kozoate. Surtout, Nicolas, on va comment répéter. Binora, va député. Bokena la ba pungi. Na lobby na bino mwindo pe. Bon, au la la kara parlement pour mine des arts koufayo. Le lona est peli sa mwinda député nyon sa landa soko leke pa prophète te yoko zwate yoko zwate o ma prophète ba o na o mona nzamba te sa boy boy te o mona bien te prophète yo mwinde pela ote mi se sa kufa o mona lo ote c'est pas Dieu qui a parlé mais na bisho le le faut comprendre te prophète Israël mab a eko peli sa mwinda nzambe nga nzamba lo binanga Israël ka mwinda ko. Nabi na kozwango api. Na bandi koluka mwinda. Nabi na kozwango parce que za révélation ensemble.
Zamba binanga yo sala musala. Bakolo ba n'importe quoi, bako finga, bako critiquer, mais mudyo so landa émission oyo, nanzambe na ko changer histoire vine. Omeka ndenga na tokia, ola nanga na tokata, e ngoba ke yo na vina yo otoka suite pozo mbu. Otoka suite pozo mikanda. Na biso o mois de novembre oyo. Mudyo so ko tana nga na ligne. Mudyo so partager vidéo oyo. Vina yo moko e baksama. Miracle et ça la melo authentique. O ko vivre longtemps. Longtemps na zoloba, c'est-à-dire au co vivre longtemps, c'est-à-dire yo ko kufate parce que promesse ensemble et ali kolona yo sur mona caméra même en filmer na mulili non na faux caméra même un vrai caméra même faut mwinde pela nzambe na ngai mwinde zo pela mwinde zo pela inspiration zo zanga batu. Ba tu as une inspiration te ba komi ko welana ba komi ko bunda ba komi ko michela ba poisson ba komi ko loba n'importe quoi oh zwa savon sokola et peso chance lukuta savon te pambola ka mutu omoni mwinda o ndeza biblique et ça biblique parce que mwinda obi prophète oza la bible bible yango bible yango mwinda ça biblique. Mwinda za biblique bien aimé na yeko ebisa mutu wazali ao mwinda e pela na vina umeka ndenge telemi ba engali ndenge yope makamuno no se fumami kaka nengo landi emission mwinda pela esili esili omoni na prophétiser mutu nyoso azana ka ya monde ténèbre po ba ka ténèbre ba komo sala fier o simba kis pasteur magicien prophète magicien o ko saba na nzambe boku farate bo komo sa ba blague na eko prophétiser. Deux mois c'est beaucoup il y a des prophètes à monde ténèbre ba ko tena sazi ou de moi na zo sabido ta o ba malade musu ba na ngona ba poto ba malade so na ngona ba afrique ba boake la kabino ngwa ko boake la ba boake lio ngwa ko boake la zo comprendre ndeko nanga yo zo lula o ba pesi biso ba pesi so passeport mais ba longo lio age o kufa na 8 mois o kufa na 8 mois pam o kufi o sali lo ni o ke ne poto mo ke no kufa na poto bien aimé c'est pas ça mais si mutu mo azali awa ce qu'on a récité parce que moulili au moins mutu aza avec a koma kana destin na difficulté ce mutu ko simbe a conduire à sate ya moni jesi a lobi et ce mona avec atam sam ninga na avec ba ona so ba zinda li bulu ya ona so bien mwinda o ndenge zo pela au moins une émission prophète et zala na ba chaîne nyoso o zala journaliste o zala wapi ya kana za o yambayo na ko peli samwin HP media kaka mwinda oyu o anuto prophète yango ba mwinda no kenda ezali mwinda pela la spiritualité ndezo dirige o eza physique est-ce que vous êtes prêt parce que histoire vie na yo e changé l'obité kaka lelo papa yo mtolandi ngai na peli si mwinda na misala na yo na ye ko peli sa mwinda na guérison authentique na vie na yo c'est-à-dire kombo Yesu e koti e pesi guérison o moni mwindo ndenge zo pela vie na yo e changé kaka lelo ngai komi boma yo koi komi boma te bible lobi lève toi sois éclairé Ésaïe 60 verset 1 car ta lumière est arrive c'est dit quoi nzamba za po sa o créé o telema o ngala ta nzamba o sala mokila sala mokila na intercession te nzamba sala mokila na retraite te nzamba sala mokila na parole prophétique abandi lobi que la lumière soit et la lumière fit que la lumière soit et la lumière fit et ngolo bakeno na ta oyo le prophète Israël mambu abimi mabe ayema be ayeko devie batunyos ko fait ta défi contre les chats ya monde des ténèbres o ba soutenir ka ténèbres mulili ngas ko ne ko sabino ke no mulili ezali sous te po bi lobi les ténèbres ne régneront pas toujours sur la terre il faut Paul et Salam yo lobi ke mine pela na mona vie prophète mo mnene na mboka Congo pe Angola akati mtema koti 2024 bien na metika la biswelo komoko na présidence ba na poste sa mwinde pela na ba entreprise ba na poste sa mwinde pela na ba mariage ba na poste sa mwinde pela na ba projet ba na poste sa mwinda e pela papa mwinda la biso fe pela oui nga na ye ko pelisa mwinda na ye ko biso mwinde pela minda epela ya omoika ndenge peli boy ndenge pe misale fumam papa oza chomer parce que mwinde za kokufa
mwindeza akokufa bacho mtu endeke oyebakati mwindeza akokufa babiso fobala kitwidi mwindeza akokufa bacho kitwidi mwindeza akokufa obala mubali oyo alana kodia mwindeza akokufa oza reclamer na famille tala famille na onde reclamer ba reclama yo na kindoki na mulili na teneb ta vino ndengeza ba reclama yo tala mwindeza akokufa bien aimé dans le Seigneur okenda ki place moi mulili ba opesi mbongo ba sali ba cérémonie mais obikate moi na lo pas solution pour mwindeza la ki akokufa mais le prophète aye minda pela quand ndengezo pela bikamo isala bikamo ezo salama omone wisho oyo eke ni musika monda tie ba olanda ngo na leka na ngala ba YouTube na loba na nga maloba mais malobo yo na ye koluba taka ndenge na poli na tokia c'est à dire nzamba loba nanga Israel yebisa libota monda tie e komi ta ya opeli samwinda comment que yo bala des années mais au botati comment que mobali na zobe la diabète kinduki aobe la cancer a kinduki agona pour ma rein et single acte de voyage va que nous traiter mais mwinde pela ofana mtu kalabita zo linga kufa mais nga bia kufati nga bia kufati pour le prophète Israël mbamwazali le prophète ya temps ya moment on zamba pesi flambeau a pesi banton ya moment que nzamba lo binanga Israël peli samwinda omoni Samuel na temple ba dokeng la mwinde kufate yo mwinda no kufa mwinde za ko kufa ba ko amonde nini bana ba so 5 mwinde ma fute sili mwinde pela suste ba ye wala ba kuta ba o ba tayina mwinda esi ba kota ki na mwa na mobala libala ba koti bango 5 ba ya ba kabla ba mwinde ba bi to ka ba mwinde te to ka ba binote ya ngomwe ke la raison pour laquelle ndeko na ngai place aux allées, na chambre na yo mwinde zo pela, na ba fer mwinde zo pela, na misala mwinde zo pela, na zo kwa ezala ba mama ebele, abungisa mobali na koma veuve, ba mama ebele sala divorce mobali na se envoûtement na se na se orgueil, bien aimé, o kabwana na mobali na se orgueil, na se envoûtement, le lozo kanisa, le lozo kelela, le lozo soufri, mais tikane biso le lo, ke nzamba ebisinga na ebisa yo, ke mwinde pela. Mwinde zo pela. Papa, place balongo lenga na société ba kozong sanga. Oui. Ba kozong sanga. Prophète d'Israël mba bon de la pona yo. Réception est gratuit. Ne konanga tala bozala ke bele bo sila. Ba sili sibino koza ténèbres. Ba sili sibino pona kindoki. Mais prophète aye Israël mbam. Alobi mwinde pela. Tala HP média déplacé. Ba kiti sur le terrain. Et sa black tea. Bien aimé, va déplacer à pour n'abattre nous sur la poteau. Quand on a au bazar en Afrique, on a au bazar en intérieur. Pourquoi? Parce que HP Media est qu'il y a partout. Yom to kouté une émission oyo. Si on t'engue en Italie, on va yom au Kabolé, on tout ça m'te marie. Yom au Zam t'es ma besoin moi intermédiaire. Mais faut Kabolango parce que peuple mobimba, balanda peli samwinda a zambela. Oh salam salam ora qui sentinelle mais le pang aux alagalango t'es zambela gaye. Okenda poto kala osalibane mais le pango esate nzambenanga e ndeko na bina bela liboma na poto mais rien ndeko na bina zo beta bale mwana na bina beta bale mais batsimbi sa ekis ba komisa e pd e nzambenanga e yebisa mwana na tika biloko wana prophète au bonde la pona mwana yo mwinde zo pela Mudum sa zabi papa nga dans la banque mo bene ba tena bo ba kango api na dans la prochaine mois magique ba pensa nga na bi mwinde zo pela Mwinde so pela. Oyo, na ye mape. Omoni nga, na olobe la te o ba mor. Te. Nga olobe batu wakufate. Nga na olobe la mwinde pela na ba o ba vifa. Nde konaza na koma. A o se kwa. A o bima koma paske mwinde pela. Mwinde pela. Mwinde pela. Nde konanga. Soki ozo kwa. Ke mwinde pela fina yo. Mikamu eko sala bata bateka bino na ndenga kinduki bateka bino na ndenga butu bateka bino na ndenga mulili me prophète Israël mbam zamba ebisiye kena bisa okino na moma oyo mwinde zo pela ta ndenga zo pela vina yo pe zo pela pelisa mwinda
tika mwinda e pela na vina yo na brasa na Côte d'Ivoire mwinde pela na Cameroun mwinde pela e zambalola na Burkina Faso président wana na bi mwinde pela na Burkina Faso parce que la somona Ibrahim balinga ba boto la ebo konjoana suba bomai na mona d'ici janvier musika Ibrahim balinga ba boto lango. Mais dans le monde, il faut que tu aies ta présence. Mouinde pela. Tant que mouinde peli, vie est changée. Zambé nangai. Niamanyo soit un insecte, abanga ka mouinde. Abanga ka moto. Mouinde tant que pela. Ibu azokim. Oman ibu. Ibu abata ma place à moulili. Ibu azanyama à moulili. Na moi, abon a raté. Ah, mon arrêté. Y'a mon ingaï, n'a yéna mouinde pela. Aïe, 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 souffle, ingo katana. N'a mon senti, pe ma mkuse, pe ma mkusa wapi. Pe ma yekomo moulayi. Mouinde pela. Mouin moutinyo sa landanga. Bakanga photo na yo. Bakanga kombo na yo. Bakena na linzaka na yo. Bakena na suki na yo. Bakena na lamba. Oyebite mutamema elamba na kena na pas charlatan akena na pas marabu akena na pas chef coutumier akena na ona mai na monde ba sirene na yena mwinda oyo na kena ngo tina monde wana na bi mwinda pela bakili mbangu ba pakati mbangu uma mutsoza mulili ya akomo ko sabino a swabino na munoko a swabino na nzoto abi misanga masasa masasa lukuta bible bi toute âme forgera contre toi sera nul et sans effet. Oui que basse belle ba comme tout là. Pona ni mulili mulili le nom mwinda e pela. Mwinda e pela ni bal ba comme tout là. Pona ni mulili ba selinga sey. Ba bi prophète comme na 3 minutes. Na 3 minutes na no chité. Na conclusion nanga. Message o est un message de la part du Seigneur. Nzamba lobi nanga na ya na HP Media na parler dans le monde entier mwinde pela même na présidence oh na opposition oh na majorité mwinde pela prophète on peut sa contact na yi contact à prophète ngomo na prophète Israël Mbap après ça sur problème na nzela ya kombwa Jésus-Christ de Nazareth numéro les plus 243 85 51 30 37 à la fin. Plus 243 85 51 0 37 à la fin. Voilà ce bengi ozinga. Na succès mission awawa. Na succès awawa. Père très saint. Na pamboli mutinyo salandi biso. Na combo na Yesu Masia. Petolobi. Amen.